Donc, il faut qu'on y en a badoua nangai. Doua nangai, on y en a badoua nangai, on se y a koutim. Mais to na minute yo ne to zolinga mingi muto ya ko louer mabele et pas na biso soko ye o naza na posa na louer ata 5000 hectares o naza na besoin na louer 200 hectares to za na posa ba to louer mabele po ba investir to biso pe o za na biso ke ne liboso to za na posa moko na biso to mama na minute pa na biso to za na biloko te a part kwanga na manioke siri biloko mususu ezate. Il y a un autre chose qui est en train de se faire. Tout ça, ma belle, il y a 10 000 hectares. Tout ça, ma belle, il y a un autre chose qui est en train de se faire. Voilà, il y a un autre chose qui est en train de se faire. Il y a un autre chose qui est en train de se faire. Pour faire louer ma belle. Alors, d'abord, pour faire louer ma belle, il y a un autre chose qui est en train de se faire. Si vous avez un somme, vous avez un droit. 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 Vous avez un développement. Côté comme abeille la minute est comme qui est car moi que comme à $800 ok donc ce qu'il est à $800 à ta haut n'a ressemble à 5 car oui n'a bon $800 et mon calcul à 5 car en combien donc naza awa pour moi moutonios naza pour la moutou mon côté naza pour la moutonios on a ça fantastique info TV magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Fantastic Info, on a tenu sa mine, c'est que nous avons la Bino, vidéo à l'élo. Nous allons en direct à la province de Congo Central, dans le territoire de Madimba. Oyo, nous allons en Moko, y a ba, ndeko na biso ba Congolais, y a le Koumou, autre pour découvrir ensemble ce qui a Zalinani, puis raison à visite na biso. Mbote, papa. Ah, mbote. Nasimbelio, hein. Mm. Et ça, dans la Fantastic Info, comment on a ni? Comment on a, y a Mboka, l'ombi d'Ontoni. Ozali nani? Nazali mukonzi ya mabele ya mboka ya territoire ya Madimba, chef de clan. Voilà, chef de clan. Clan yango komo nango nini? Gombizi Kongo. Gombizi Kongo. Voilà, balani ya fantastique photo beto pesi bandeko nyoso ya clan Ngongo. Gombizi Kongo. Gombizi Kongo mbote wazona biso de partout ou azali ba ressortissant ya Madimba. Yo la nipso na fantastique photo pesi bino mbote ma mbote sika bozami bino. Alors chef, donc de micro solo là, on développement tout n'a qu'à terrain na yo, oyo aux autres que là ndeko Fabrice. Alors tout moni terrain bande ko azo sala déjà misala kuna terrain ngo teka déjà na noté? Na teka déjà. Na teka libino kuna bato basombi susu bazate par bino. Mais pas cette coûte na terrain, tout moni ba pondu bazolona. Ça va. Baloni ba pondu po bazaba tomboka. Baza bakolo mabelete baza ya ndwate donc baloni na bangonde bilona tango wa kosilisa batiki na bango mabele OK donc mabele za ya bango tengane mukolo mabele za ya ndwa donc ngai ne mutuna za ndwa na mabele wan voilà alors to ngai to menono na mwa na lombango dipuna kolaxa o deja ke biso fantastique info to zali batu ya lombango mingi pour na développement ya mboka na biso alors to lingi un peu me ko expliquer mabele na Congo central les ala ndenge nini. Ce qui m'a sombi, à son point, à son mot, à son mabelle, à Congo Central, face à la Nengenini, face à la Kara Moutouya, Congo Central, toi, et à la Nengenini, mais quand je suis allé à l'Ibalandia, fantastique. Bon. Na minute, yo, yo, et comme, kosoma mabelle, face à la Mouta Congo Central. Donc, ce que vous dites, l'Ibana Mboka, face à la Kaka, originelle, il y a Mkolomboka. Ce que ça, mupaya mato tekilo mabele ezate po batu bazo ya mupaya to tekila bango mabele bazo mema na batu o bazo bundisa biso na bamboka yango to zo boya to koteke parlo lingolo ba nene nene po na mota so mabele na mboka na yo na de territoire na bino ya Madimba a to zo miawa fo mota za la kaka ressortissant ya Congo Central to fois za la congolais za ka congolais à cause la muluba à cause la mongala à cause la moswahili za la ka congolais. Bino ce que vous savez, vous avez dit que vous avez congolais. Bon. Vous savez, vous avez dit que vous avez un combo. Combo, na carte de lecteur. Si vous avez une carte de lecteur, vous avez un combo. Na yo, et kokani, vous avez un peu de mabele. Si vous avez un peu de mabele, vous avez un peu de mabele. Pour que vous avez un peu de mingi. Vous avez un peu de mabele. Na bateke bazo bomana likolo ya mabele bateka ki mabele e pa papaye yango biso to boyi ko teka mabele pa papaye voilà boboyi ko teka mabele pa papaye alors
par rapport à ma belle de bozoté kana katsa madimbao et te kamara ndenge nini ndenge ndeko favu sa sombi a sombi comme li belle ya ye ye comme inkita ya ye na famille na ye na bana na ye na bakoko na ye to ndenge nimeka pe ko limbo la likambo wana oui e comme na li belle na famille po asali document na ye a sala ba document na ye complet l'état zali a ke cadastre cadastre bimisi le document et tikali li belle ya ye. Et ça, c'est bien noté. Parce que si tu as un mingi, tu as un banda route nationale, si tu as un terrain, tu as 2 km. Et 3 km, GPS n'angela qui singaï. Mais quand tu as un terrain, tu as 3 km, tu as un zali, tu as un terrain, tu as un problème, tu as un terrain, tu as un simba, bendate. Tu as un terrain, tu as un belé et tu as 10 000 hectares. 10 000 hectares. On a un terrain, 10 000 hectares. Donc ma place au Tozoteka ezaka kande ba place oyo to teka na mabele ni osoko ko teka te po biso beto za bandeko ha mabele o Tozoteka to moni ah likamoso na teki mabele oyo na sana problème songolo na kolala ona teki na ko teka nyoso te po na sana 10000 hectares na mabele na nga donc nyoso na ko teka te na teka ka plus de ba 50 hectares ba 10000 nyoso na ko teka te na ko teka ba 100 200 na suki wa on suit que nous te gâchons, tu te quittes les bébés bana na yo, ba coco na yo. Vraiment ça malam, tu sais pas la rendez bon moment. Alors par rapport il y a développement il y a beaucoup na yo, parce que ah tu as allé juste dans mon développement ils allent courir ils allent, mais qu'on pousse dans la carte, tu coupes même bas cimetière ils allent pembe niwana, wana ba karaba ibaye ba iya yombo kato ba paye. Wana ba setre ya ba coco na nga ba kundama o ba boti ba mama na ngai, na ba coco oyo ba coco lolo. Oyo batigela biso mabele yango moni ba cimetière ezawana donc eza ba cimetière ba tumusu te ezaka ya famille na biso bon ezaka ya famille na bino zola ça déjà ki mabele ezali ya bino. Alors comment bio attaque chef kutimi bo gérer ba conflit parce que mabele o koyebisa biso te ki no a conflit ezali te mabele conflit ya partout yo o gérer ka conflit ndenge ne bon toza na conflit été toza na conflit été ngape na za na conflit été na sa mana bat mais côté wana na za na conflit été na moto té mais na za na conflit été na bat na ngambu wana kuna na ngambu amboka nini na ngombi ngombi makwanza na na conflit na bat babote lo mabele to yo zoboto na bat bazote kané mabele na ngai pour na za na 10000 hectares bat ba bakwela kisuka ba wambuta nanti mama tuti bat bazote ka mabele na ngabango baza bat amboka wana té bango bayaka bafutela bango nyongo na tangwa kala ifale bavane pa na biso baye pa na biso te baye kovana na mboka ya 3e ligne donc siko ifale batika mabele wana po eza ya biso bakoko na biso voilà makama mabele za live vraiment ma kasi mingi toza na kata province ya Congo central ndeko zo na biso so ezali mbalano ali bosa otala biso na fantastique info to sengi na yo o meka ko s'abonner pe o partager video na bandeko mususu koza l'égoïste te ne quoi profiter aye bayo ka pe sagesse ya chef azo dégager pe ameka ko découvrir ndenge nini basala pona ensemble mabele. Alors chef na lingé me ka pe ko limbola na bandeko na yo ba congolais o ba congolaise na ba congolais bazo landa de partout ndenge nini moto yo ko sala pona ensemble mabele na kati ya mboko yo ko sala ndenge nini ba etape za la ndenge nini o lobi déjà que no forme za la congolais a part ko za la congolais me ka pe ko limbola vraiment avec beaucoup de détails s'il vous plaît. Donc il faut ko yana ba droit na ngai wana ngai oyina ba twana ngani oso ya kutim me to na minute yo neto zolinga mingi muto ya ko lue mabele e pa na biso soko ye o nazana posa na lue ata 5000 hectares o nazana besoin na lue 200 hectares to zana na posa ba tuba lue mabele po ba investir to biso pe musana na biso kende liboso to zana posa mboka na biso to mama na minute e pa na biso to zana biloko te a part kuanga na manyoke siri biloko mususu ezate yango tozo senga bakonja mboka baya toza mabele na 10000 hectares tozo luka bakonzi baya koluwe mabele na biso po biso to tombola mboka na biso voilà yango wana nengeke omeka ko limbola étape par étape pour le biwana bolinga rabo bo faire louer mabele. Alors d'abord pour nous refaire louer mabele et sengi nengi ni muto sala nengi no meka pesa detail sope mutanga somba olobi fa pesa ba droit na yo ezala ka ndenge nini ba prise ala pesa ba detail ne se passe zolandama na chaîne ou etali mambo ya développement côté ka mabele na minute e comme que hectare moko e comme na $800 OK non soko ye na $800 ata o na kosomba 5 cas
$800, il y a un calcul de 5 tiers en combien. Donc, Naza Awa, pour Moutunios, Naza Pona Moutumogote, Naza Pona Moutunios, Naza Awa. Voilà, Bakula qui s'est replacé aux Alaka, ils allaient un message et c'est un rôle total, c'est Valandia Fantastique Info. Alors, chef, pour nous avoir autant de mingités, nous avons une occupation sur ça là. Biso pesengi na biso to meka ko continuer ba découvrir parce que to moni mboka madimba ezali mboka moa kitoko esengi bande ko na biso ba meka ko yokola yango tout ça. Alors par rapport ya culture ya ba culture o moni yo attaque chef coutumier au botami na famille o bazaki bo konzi okoli ba culture bilona nini ozo mona ke ezali vraiment rentable na kacha mboka na yo o soki mota chepe molomea na ye lobe ko tiko gagner. Milona ko olona na minicho tomate pomme. Olona tomate pomme, akolona matungulu, akolona ndunda, akolona manioko, akolona na masangu. Okay. Na mbala ya sukali. Patate douce. Ya ngonde okolona po bilo moyo kende liboso na mabele na yo. Ne biloko ya 3 mois. Ya ngonde ko pesa yo mbongo. Merci beaucoup chef. Donc to sepeli balandia fantastique info to zami na kati ya mboka ya madimba et sika na zwami awa tiko koma matadi pona sala 255 km ne la moni ba komi. Donc toza toujours les ala musika na Kinshasa te ngai na ye na zozonga pe na umela kite ko banda Kinshasa te ko koma awa na komi pe to sali ba video makambo leki malamu. Alors chef li ba suku ko lo ba ndenge nini na bande ko na yo o ba zolando na poto o ba zolando na Kinshasa o ba zolando même na Congo central à travers YouTube o lo ba ngo nini pona ya développement mboka na ya madimba na zo se pela ba to bazola ndo ba une partie na Lingala et une autre partie lo ba na langi o ba ndeko o ba ressortissa ba yo quand même. Donc na se peli ko yo kana ba tu o ba zolanda nga na minute yo ma belle na biso ezana nu verge ata un centime ya matière na le longwete. Donc ezana nu verge na bato bazola nanga soki bolingi boya ko sala carrière madimba ezana diamant ezana or ezana cuivre ezana biloko nyonso o ezo buna makuna na likolo. Donc tangana mboti ko bampangi bakulu baba vuiri ntotu mu territoire madimba ba chef coutumier bakulu et alors si la mboti zingi lundana mu kikongo babe ntotu kalufuila mu kuteka ntotu kumna mu ntotu risesu bambuta elu tekerwa ku famille kwesi diena tsukiri kwa mwana ale chef asuki wanga ipende kuna bino lisembo kite na tonisa mina esengo ya kosela bino video ya lelo bomeka ko partager ba video tukutani mbala ya sima tata Jose Kukas président de action debout Madimba, bedo ku Madimba tutelama. Mugusa ku Madimba mela kuntwala. Madimba bana bakur de grand. Tuta kwende betulani tulani muta kwende tati sose. Ku Madimba, lokal mimi mbolo lekul ku bosi. Lufumbo ku tati sose mugusa ker mutu ku bedo kulu. Tulanda. Yekuma ku kele sose ku kasi tulani. Yekuma ku kele sose ku kasi Mama kuma kutele zote kukasi tulande Yekuma kukele zote kukasi tulande Mama kuma kutele zote kukasi tulande Yekuma kukele zote kukasi tulande Yekupenda kimwizi ya zote lweki A president kukasi kukimbumba ya zote lweki President melolo kunanselo ya zote lweki President enzi kunundembo Kunangeba ya zote lweki Mama
Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.